Popino Momoti Cecile na maboko toyambia kotelema yewana moto abali lelo moto apesi biso honneur la femme battante la femme d'affaires l'artiste. Numéro 2, on ne sait pas quand est-ce que ça commence, comment est-ce que tu t'appelles, si la femme est mariée, il faut vraiment la respecter. Mais où dans la rame, ça va commencer à commencer ma carrière. Tout à l'heure là, est-ce que Moubali est déjà prêt? Tokaz après, DJ.
makasi na ngaye. Giovanna Ngana, neto la canta.
Loboko na ye mokuse teo, miso na ye kangama
Mateo, pona como na bongo inanga. Mato inaye, tanga Mateo, pona koyoka kolela nangaye. Mato inaye, tanga Mateo, pona koyoka kolela nangaye. Jehova nanga asa fidèle, Jehova nanga asa fidèle, Jehova nanga asa fidèle, Jehova nanga asa fidèle. Lelo parole wana promesse wana ekokisa bina pomoi yabande konabiso mibale Hervé na popi, que ton nom soit glorifié. Peto zako recommandé soirée ona maboko na nzambe molimo mo santu atambusa soirée oyo du début jusqu'à la fin. Seul le nom de Jésus Christ et à la élevée Katinesika Oyo. Ton salut et présence Nayo. Merci pour l'ombre du Saint-Esprit qui nous couvre en ces lieux. Père éternel, Obani Nabiso, Okokoba Nabiso, Père Okosu qui s'appelle Nabiso. Père éternel, Nyoso Tokolia, Otokomela, na sanctifié mon amakina de Jésus-Christ. Yoko yo yaki na biso, pe okozonga na moko na moko ti epaya vandaka, sans problème et sans difficulté. Merci Éternel Yahweh, pour te lelo, kombo na yo kozala de glorité katnesika oyo, na pamboli yo. Motona moto zalaka na tour na ye, to pamboli yo, pour to zali nzambe malamu. To pamboli présence na yo, na kombo na Yesu Christo. Oya zalim kolo pe mobix na biso net to bonne lise bongo. Amen. Soki ozali awa betela kolo Yesu maboko makasi. Fou de Jésus. Moi je suis un fou de Jésus. Na kokendo na nzambe. Wana to regagner ba place na biso toko yebisa bato nyonso ya zongo moke moke boye na loboko na nga ya mwasi na gauche mukoti na pouvoir wana mipayo oyo tokoko dégager ezali. Merci beaucoup. Tozo continuer notre manifestation tout en remerciant encore beaucoup plus ba artiste nyonso oyo bazali awa na pesi famille mobimba epesi bino mbote parce que bino nde bo encadrer moi na bango malamu abali lelo. Est-ce que les artistes sont présents là? Notre président, l'autorité morale, Papa Elombe qui est là, Topesi Mbote, parce qu'il a su encadrer beaucoup plus sa fille Oyo Abali Lelo, accompagné na ma parent bien sûr. Alors, tous ont continué. Nagobinga Motomoko. Popino Momoti Cécile, na maboko to yandi a kotelema. Yewana. Moto abali lelo, moto apesi biso honneur. La femme battante, la femme d'affaires, l'artiste comédienne. En tout cas, Mbote na epayi ozali. Balobaka soki libali ezali mwasi asekaka kaka. Wana mobali azotala azotala en tout cas alobi oyo problème oyo nde natindaki nga. Nakima to nasala nini. Me okokende ti na suka. Donc voilà, elle s'appelle Popino Momoti Cécile. Elle est née à Kinshasa. Babilo komsusu nazo bomba. Nakolo bango mingite. Moko découvrir ango mokolo oyo
à Bengisi Biso, je crois dans un mois. À Bengisi Biso, dans Miloulou, Moussous, ou Yamonel, et qu'on continue. Et on continue à code de téléphone, à Bosanina, ma Kam Moussous. Code de téléphone, et Kangami. Là, il y a Tina Kingana Tchakot. Voilà. Elle est fille de Papa Momotia. Est-ce que Papa est allé? Papa, est-ce qu'il y a quelqu'un qui t'aime à tout le monde? Papa Yewana. Dans toi YouTube, on va voir Papa Yewana. Je vais appeler quelqu'un. Motoro ya Bouki Seliba. Motoro ya Koti na grande porte. Motoro ya Koutani Farafara na papa ya Popino. Alobi papa Kamata Mosolo ya Ngoyo. Est-ce qu'à Tika y na Nyomo la Bino? Est-ce qu'à Tika y a Tana Foya Pamba? Apezi Nyonso, n'est-ce pas? Kombo na ye. Des papas, Belinda, personnellement, ou à Tika Biso, n'est-ce pas? Et des mamans, Mansoni, est-ce que maman Mansoni est là? Ah, maman Mansoni, vous êtes prêts, tu es. Vous dites bien, papa. Pourquoi t'as un mot, tu le vois? On n'a pas tout le mot, c'est côté de l'histoire. Il est de la province du Congo central. Ah, voilà, merci beaucoup. Sous vos applaudissements, de recevoir ma papa Hervé Afana. Ma beaucoup, I'm gonna need to let go.
Giovananga, Vanina Gwende na Lola. Giovananga yo, Giovananga, Habongina loyembo nanga. Giovananga, Giovananga la lakate animba kate. Giovananga la lakate, Giovananga yo. Ma belle Ligiova, Mateo, bona como na bomboina.
kolela nangaye matoi naye tanga Mateo pona koyoka kolela nangaye Jiova nanga asa fidèle Jiova nanga asa fidèle Jiova nanga asa fidèle Jiova nanga asa fidèle nanga bele na yo Solioteo, amorongo nanga eko, kumba melayo. Atana muina nuiza keteo, na emiso nanga na ebie koko bako tanga teo. Ozali angai e Jehova, ozali angai. Meyamba koso pana mono kona, se kombo e Jehova. Na mutu na lali ba yeko kundi sangai Se kombo a Jehova Muninga malamu ya tangwa ba stress Muninga malamu ya tangwa mitumba nangai Muninga malamu na tangwa ya ba question Suki yote na kota la wapie Jehova nangai na yembe na kake Kaka yo Jehova nangai na kumi Kaka yo Jehova nanga na neto la kaka yo Kaka yo Jehova nanga na tombo la kaka yo Kaka yo Na puta na ele Jehova nanga Vani na ngwende na lola Jehova nanga yo Jehova nanga Habongi na loyembo nanga Jehova nanga Jehova nanga lala kate Animba kate Jehova nanga lala kate Jehova nanga yo Ma belle Jehova Jehova, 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 Jeh
Azo ganga po azo sosola. Bongonga moto na salani. Bonzambe na yoza li suti emindo note. Batonyo soba si ba yeba yango. Nabele la nani abongite. Mota mokili ako choranga ye. Mota mokili ako sekanga ye. Jehova miso nangana yo. Nazo sanjola nazo bele la. Nazo sanjola nazo peso nzembo. Nzembo nangana bombe la nani. Soki kunde kokango bomba yote. Bongo mote manange bomba pona nini. Na bomba tena lobela yo. Oza nzambo bongi nangai. Obongina ngai motema nangai oyo. Nazo luka nazo belela yo. Nazo tombola nazo sanjola yo. Yonde makasi nangai nyoso. Elonga nangai yo ya ya. Refuge nangai nkolo. Lisungi ya bomoi nangai. Obonga okoka. Belela na ye kamela sefa na yo Yesu. Yai. Yo. Soki na bengi ye ayo kakangai. Soki na bengi ye ayo kakangai. Soki na beleli ayo kakangai. Soki na beleli ayo kakangai. Loboko na ye mokuse teo. Loboko na ye mokuse teo. Miso na ye kanga mateo. Pona komona bongo inanga. Mato ina ye kanga mateo. Pona koyoka kolela nangaye. Mato ina ye kanga mateo. Pona koyoka kolela nangai. Jehova nanga aza fidèle. Jehova nanga aza fidèle. Jehova nanga aza fidèle. Jehova nanga aza fidèle. Nakabele na yo. Nakabele na yo tango nyoso. Solio teo, amorongo nanga eko, kumba mela yo. Atana mwina nuiza keteo, na emiso nanga na ebie koko bako tanga teo. Ozali angai ye, Jehova. Ozali angai. Peyambo koso kwa na mono kona. Sekombo e Jehova. Na butu na la liba yeko kundi sangai. Se kombwa Jehova. Mwinga malamu ya tangwa ba stress. Mwinga malamu ya tangwa mitumba nangai. Mwinga malamu na tangu ya ba question. Suki yote na kota la wapie. Jehova nangana yembe na kake. Kaka yo Jehova nangana kumi. Kaka yo Jehova nangana neto la kaka yo. Kaka yo Jehova nangana tombo la kaka yo. Kaka yo. Zembe malamu Jehova. Zembe malamu. Mwaka komoto te. Atika omoto tela mani niso. Atika omoto tena pota na ye.
Mavani na ngwende na lola Giovanna ngayo Giovanna nga Habongi na loyembo na nga Giovanna nga Giovanna nga lala kate animba kate Giovanna nga lala kate Giovanna ngayo kakambaye Mabele li Giovanna Giovanna nga za fidèle
Sala, Jehovah, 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 J
nyonso basi bayeba yango nabelela nani abongi te moto mokili akotyola ngai ye moto mokili akoseka ngai ye koseka jehova miso na ngai na yo nazosanjola nazobelela nazosanjola nazopesa nzembo nzembo na ngai nabombela nani soki kunde ekoka kobomba yo te bongo motema na ngai ebomba mpo na nini nabomba te nalobela yo oza nzambo obongi na ngai obongi na ngai motema na ngai oyo nazoluka nazobelela yo nazotombola nazosanjola yo yo nde makasi na ngai nyonso elonga na ngai oyaya refuge na ngai nkolo lisungi ya bomoi na ngai obonga okoka nabelela na ye kamela sefa na yo yesu soki nabengi ye ayokaka ngai soki nabengi ye Kaka awa na micro libre et pas ya chez mes mains.